Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Bosco, quatrième épisode. C'est toujours Edino leader. Votre communicateur toza Paris. Comment ça partout? Culture, politique, naza na domaine tout oyo etangami o sport nazali asko toza na bongolo bongolo oyo omonaki elekaki partout tina bamikili ya poto batalaki bongolo ndenge ekomo boyebaka bongolo yango ah eza prince naza na mposa nakatisa na ngambu me nde naza boye nasiko na mbongo moto amema na mokongo te sikoyo tuna première pierre oyo bapozaka ezalaka nango nde pierre bapozaka wana ezalaka ya bongolo to ya noce ya libanga bercy mpo nayebi te libanga yango ti lelo ezalaka wana ça fait une année ti sikoyo ata engin awa eya te ata kutu ko bapusu ya kin bopeto eya te tozokenda une année plus euh, une année 5 mois ata pau ya 100 jours eya te tozomona boye papa le gouverneur yo na gouvernement na yo ti sikoyo tala bongo ata kutu kimbuta yango kando kimbuta boye kimbuta boye quand même andosata ya ndambo ya bamba bongolo ti sikoyo ta bongolo nde ekomi bato koleka ekomi na mpasi tozoyeba te soki mbongo wana na baposhe na bino ete eza na baposhe na bino bozwi yango bosombeli bana bino bajip mpe kosalaka foli na ville to mbongo wana bosombeli ba troisième bureau na bino baappartement na bakino wazis boyebaka bokosanza yango ebele badossier ezosalama ebele na baparke ya matete pourquoi pas tg ya kalamu akokoya afungola no dossier ya mbongo oyo ya nzela oyo oyo ti sikoyo c'est ça ministère public tomoni kosala procès 100 jours bato baliaki mbongo saut de mouton bazongisi misala esoni bongolo je suis sur mbongo ebima eza na bapoche ya bakonti ina nde 5 mois depuis batia libanga soka libanga nde ezalaki na ya nzelo te ezalaki nde libanga bapozele mpo na noce ya singa la bercy namoni yango sikoyo président faci yo otiaki état de droit état de droit wana président tomona yango fo dossier ya ouverture esalama na nzela oyo eh. tomona banani balie mbongo eh. oyo eza pouvoir ya nde passe te ya nde kule te ah, oyo eza état de droit fo procès efungwama ya nzela oyo toyeba banani balie mbongo ya libanga oyo tati sikoyo nzela eza ya obeba ina nde 5 mois bozwaka kaka raison te na ntango ya mbula basala nzela te sikoyo ya mbula ezongi bosala nzela yango kan bozela sikoyo elanga mosusu tokoorganize marche biso bana kalamu po soki ezalaki boye na bandai mbangu babandi mpo bakenda kosala busoba na babandai soki ezalaki na nyango mbangu babandi yango mpo bayebi ke bato na bankoi na bango kuna ntango nayebi ke bongolo balekaka na bango yango te yango batiki yango boye tosengi na yo pgr de la république fungola dossier ya ouverture ya nzela oyo balie mbongo bakanga pgr de la république fungola dossier ya ouverture ya nzela oyo balie mbongo bakangama tomona bango bakomi kolala selembao okanga na sukisi yango wana yango mituka ekomi piscine koni ekomi nini ekomi bato tosokola awa piscine te. Restaurant Kibobabo. Machaki Wakunda. La reconnaissance paye. Popolipo zéro faute. Beniko. Damien Bila à l'ost. Oh, nzela nano. Soki otie bakombo ebele ebele ekobebisa nzembo. Oza banzembo bato bakoyoka. Bwaka moko moko. Toke susu. Fatou Bareta, Guinée. Ozeli. Toke susu. Patrick Laloy, voilà. Dodo Numbi. Agazul Zul Zulman, JC Diboko. Guy Bobabo, Boston, Majaki Watunda, la reconnaissance paye. Cocle Coclemanto, Spiritu. Le prophète José Cartouche, l'Intengo Dimenga, les Ramatula, Wilbri Kayembe, le réalisateur, Marco Kosai. Restaurant Kibobabo. Machaki Watunda, la reconnaissance paye. Popolipo zéro faute. Beniko. Banza Mizaki. Bayoka elengi. Rumba elengi, hein? Ah, c'est qui oyebisi mese Borel. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique, esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso nalokeno na Angola. Owapi Global Express. Bino bato bozali na Kisasa, soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba, babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Maloven. Air d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrique, mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima. Bébé, mon bébé. Zala kimia na mimo pa tati Karine Kaya mwana poto kuda erataka te, donc kuna naozongisa na poto oyoka baparfum ye atekaka baparfum poto. Omoike baparfum eza ya solo, oyo baparfum ya Paris, baisemiake, bagesgel, bapotas, bafaçonnable. Papa Eric, kobanga na yo te, awa eza vraiment Paris, ici c'est Paris. Ndenge ozala na poto, même ta commande ya biloko opesi lelo, mbongo no kaka awa nyonso ya tout na de Zara, H&M, Celio, Commode, Kamaik. Biloko malamu ezali, baprix na yo eza abordable de bana poto ekite wana kati ya Kaza farage mo 48 poto ekite awa. Bana funa, bana bana wapi, bana Congo mobimba awa nde ba parfum, les secrets de bonne odeur yango oyo Karine Kaya femme d'affaires poto ekiteli bango France pende na kati ya Kazavu awa na farage mo 48 bango bavandi bango bayi. C'est-à-dire farage farage mo 48, donc kitoko kitika na kwa gambela na farage. Farage 48, donc tu te diriges vers Charles. Donc c'est ça. J'ai trouvé quelque part, toza na farage Gambela. Croisement Farage Gambela, numéro 48. Au Seloko se diriger vers Chaba. Mais pas maman Karine Kaya, femme d'affaires, c'est très bon. D'accord, c'est 798. 798. Plus 243, 81, 49, 48, 798. Ah voilà, même en Europe on peut commander. Oh là là, oh là là, c'est du professionnel ici. Hein. Oh là là. Oui, mon numéro c'est 0033 7 53 94 41 36. 94 41 36. Donc toza maka pa manzuzi tokos manzuzi ma plein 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 ya craquer boya ebele. Tozolia taba tozomela toza chez manzuzi tozolia kitoko balobi taba kwanga vin ezali whisky ezali nyonso ezali avec edino image naleli. Eza kaka bongo ezala nango kaka bongo ba week-end mwa ntaba chez manzuzi esalaka bien tokesu tolia ntaba taba kitoko talaka edino image. Donc soki oyawa te oza te tina kuta okende kine ya te biso kin nakenda te nadeja na kisomo tro ah, manzuzi umela mais dire na commence pa nzuzi tolia ntaba tosepela paris yango oyo toza ye na edino image pa manzuzi taba elengi. Toza koinvite tout le monde baya pa manzuzi taba kitoko kolia kitoko makambo tu kitoko. En tout cas je vous invite tous à venir chez manzuzi à Sarcelles. Terrain terrain nde yango toke su wapi? Ba plaisir ya trop nasepeli take biso ba njilwa tokwei. Kitoko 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 nga nauti Canada na ye donc na lengo kitoko. On est là toujours, euh, Paris c'est Mandouzi. Moi c'est moi qui dirige Paris pour l'ambiance. Tout dans la thématique. Paris c'est comme ça donc c'est chaud. Bien c'est bayaka tout le monde toza awa plein tout à Paris. Donc Dieu eza bien donc euh, dans les bons tout kopale. Donc awa ba kitoko ma mutu ele. Boya bana mai bana Paris biso toye toza kobotisa. Loko lia ntaba pa ya mère Nzuzi ye nde moto akangi masolo na kati ya Paris oyeyo donc ndilwa okombla ya photocopie te voilà ndenge ezala delivrance esalama oyo bozomona ba ange ya nzambe nzambe.